Mbote mingi balandi na biso ya iNews 24 TV. Oyo ezali émission na bino tango ya baboti. Tozongi lisusu na bandako na bino. En tout cas, tozu privilège. Yeah? iNews 24 TV ezali biso privilège ya ko biso moko ko ça la émission donc Nathan et à lockdown bisomoro tozo monté l'émission tozo sala et puis tozo tinda et pas notre boss vraiment. Le boss de iNews 24 TV toye le lo na sujet yasika en tout cas tozo qui na tozo quand il y a confinement et ça sujet mon quoi est mati vraiment biso Nathan oyo totali tozo ba chrétien tomoni ba église eza kokanga tuza na kati ya bandaku biso na bana ba classe ezate biso sotoza confiné nde to lobaki non on te a ko partager sujet oyo eza vraiment très important en tant que chrétien to lobi qui est responsable de l'éducation chrétienne de nos enfants tongi to lobela sujet wana nani avant la responsabilité wana ya éducation chrétienne ya bana parce que dans moment où toza banda ba classe ezate église ezate ba mama na bana toza na kati na ndako yes eza bongo na sepeli suku mona bandeko na biso na senior soyele ka bien oui eza bientôt lobela sujet o na temps o pour moment toza vraiment na ebite na expliquer mon dingue ni n'est vraiment très difficile l'église est salaté biso nous sous un dako ben école est à kokanga to vandi vandi na bana ndako mais na nyo so wana na sije auto e na ngolelo na ni penza nde aza responsable na vie chrétienne ya bana biso na ebite eza église eza ba parents eza école to meka ko solo lango a to meka pena ko développer to yeba nani nani nde penza za yango et longo na ndeko na yeah. Experience a to meka un peu ko développer ngo vraiment bien bien vraiment to lo belango lelo parce que o moni ko vanda to zo la muka et longo na bana ti buto e komi et to zaki na occasion oui tous autres tinda bana na église et tout bazoza l'enseigner kuna mettons to vandi na bandako to comprendre vraiment que biso en tant que ba parents tozo jouer rôle munene makasi pe na kati éducation oyo ya vie chrétienne na bana na biso oui nde etinda ki ngai omone etindi biso to ya na sujet oyo et puis soit to tali mingi mingi to zongi na makomi to komona que na o etali bible lobeli biso l'ancien testament na o etali éducation ya bana to zui passage oyo na Deutéronome 5 Deutéronome 6 to zwa to kotanga 5 to kotanga nyonso te mais bino ba nda ko kotanga 5 Yeah. Ti na 8. Non mais quand on tanga un peu ba komi boye, tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur. De toute ton âme et de toute ta force. Les commandements que je te donne aujourd'hui seront dans ton cœur. Tu les répéteras à tes enfants. Amen. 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 Pour nangai na ko comprendre vraiment que non moni ba parents basa na rôle munene na kati éducation ya bana na kati ya vie chrétienne ya bana biso en tant que parents toza vraiment na oui. Na musala parents na yeah. Azala vraiment na une grande partie ya part éducation ya mwana na epo kat so tozo na nuka ka exemple ya bible ndenge ndeko na biso espérance atenge biso na livre ya Deutéronome 6 5 à 8 nanda ku ba mama ba papa boko continue ko tangira biso po biso ngongeza ka ya mukuse ba meza ba mingi te to meka un peu ko pesa ka oyo to moni to ki ko lobela nanu na passage wana to comprendre déjà nyonso eza clair po na biso na minute na moment o pe to komi na ngo beaucoup plus biso ba parents to zongo to zona ra exemple moko amuki
na minute choto ki existe biso sona ndako voilà bon bana ba osambela ndeni est ce que ba parents ba ngonyo so ba tia ka TV dimanche balandi mate ndenge le ka ligne na ndimite est ce ba sambela ba ngonyo so omoni oui église permettra to ki ndeko so mais na ndako parents pe sala ka nini responsabilité za beaucoup plus c'est pas par rapport est ce que sambela na bana ensemble parents wala ki sa bana ndenge nini po baza na vie chrétien wana vie chrétien wana parents à côté ça on n'est ni na kati ya vie bana na ye po soki to tangi na ma oui mama tanga a bible tant sou mama ba mama na ndako ba tanga a bible o tanga ye mo papa pa o tanga ye mo mais est-ce que tanga na bana vraiment pourtant on peut zolanda matea wana ndenge ba église est comme na ligne na ligne est-ce que to zolanda ngo na bana po église nga na bi chaque dimanche za ratongo hein neti biso en Australie na église na biso na Igo Palestine na Igo Palestine biso église bandara en tout cas beaucoup plus 11h déjà biso yo soza déjà ba téléphone en fonga ba to koti déjà en ligne poto landa papa na biso Frank bizi to pesi mbote bisika zali siko zali to pesi ba ndimi na biso ni ya Igo Place Church en tout cas mbote bisika so bozwani to lingi bino mingi na minute wana biso to koti za poto to lia bilei na biso bon na banda ku mususu na ba église mususu na ba parents mususu est-ce que ba sala ka lolenge mo po biso to dans le monde à bana bana biso ba message déjà ba la mouka ton ba yebi déjà à qui tes ali ba yebi de air église de ba yebi air non ba mou mou ba tien non ba tien on ordinateur ba mou ba holanda oui biso pe ba parent au lande le monde à bango air à prière na pour tout sambila na bango ensemble poto la qui sa bango en prière tout ça la rana maman tout vendu wana yaya vendi le qui a vendi mais place m sou c'est ba ça la en go vie chrétienne ngoto lukato memango bana na biso bazongo ka na école to kaka na ba place publique to place nini to ezaka biso ba parents to efoka to kendra na église to pe na ndako to kipe ko koti sango na kati ya bana place wana mpe to meka mpe ko solola ngo na lilo na bino ouais to ngaki vraiment to solola ngo elongo parce que eza tozo jouer biso ba parents pona ngai parce que za ko a question to tuni qui est responsable de l'éducation chrétienne de nos enfants nani parce que les écoles pour la moni mes parents sont sous lobby non na chez moi na nga na école chrétienne na chrétien na kei na chez moi na nga ipe na école moko ya ba Christou moi na kuna a kozala bien encadré c'est si c'est là na ebité est-ce que école ne mutu fo ko tsa mwana ba valeur ya bonzambe ou bien habiter pona olinda je sais pas mais po nga penza ezala onka ekolte parents non yo mum teza responsable non nyo se bandana ndako nyo so pende bandana ndako ezala ka li bandate nga la rose jamais responsabilité nga na pesi na école nga mo pe fona za responsable na pana nga lui fona banda ona ndako moi na taza donc à partir baloba éducation bandara nango de zéro timu to koma mukolo ezé éducation bandara yé à partir à zéro na so déjà moi na nga ngalala na bonde déjà pona yé era o bandara benga nga mama lobi na simbe na maboko to bondele ensemble era o ko la zuma colonel o tambola na o meme pe église mais na nda ko nga mona sambe la rané na o la c'est que o moni na vie nyo so éducation nyo so za bien mais loko ezé important na vie za lo sambo soit déjà na condition on a kati ya vie moi nana na ndimite ke ako tenga mananzela soka zui ya malamu na ndako era oke ndene na école o kaka ya malamu nga na pesi na ndako yango azo ke ni ko appliquer na école yango azo ke ni ko appliquer na église na église bazo bakisa na place onga mama na zanga ki po moto azo te ya na moto azo encadrer nzamba pesi eloko mususu ya koleka peut-être onga na yebite kote yanga na yebi kote ya te mais na kote ya mwana na nga oyo nga na yebi mais na église ba kote ya ye oyo nga na yebite nga lo rôle ba bongo donc grande partie za biso ba parents na lo église te école te oui ba za pe na moi partie na bango au bas qui qu'ont complété place par an zanga mais beaucoup plus éducation chrétienne à bana et bandra nanda yeah pour tout ébique pour nanga na lobaka éducation éducation chrétienne esa au delà oui. Yaba éducation nyonso au oui. Coupé sa moana oui. Voilà toujours mona na ba école
tout le monde dans la société, vraiment dans l'église. Yeah. On est bon pour moi là. Aoki ko kotanga akoki si kote wana nyonso mais tango azangi côté spirituel pour au moins on appelle mon toi mayele mais lobby a commis un peu le côté oui c'est vrai basé belé par exemple c'est belé tout le monde en haut penza au moins il y a moi boyoye bi na quartier il y a moi ya mayele banda banda otanga azalani mayele mais na suka nango lokwa yebe nzambe te a fini par kozale le côté. Ouais. Maintenant, oyo ayeba ki nzambe. Ah, ok. Omona rara, malgré tout, aza na yena somete na li kolo pe na place balinga zalate. Mais sa na place moka abu, azo arrive, azo kendo, oma le malende. Donc, nga la moni vama, éducation chrétienne, eza base ya nyonso, beaucoup voilà. Plus, c'est pas ma parent. Eza charge ya ba parent, surtout na tan oyo lockdown. Et surtout biso ba parent o to lobi to za ba chrétien. Ba chrétien. O so to zongi totali na Bible to komona ke na tan na histoire hébraïque to komona ke et là ki ba parent ba za ki na devoir wana. Ouais. Il fallait que ba parent de ba fandi sa bana na bango. Oui, ba oui. Enseigner bango fidèlement ndenge ba lobi la parole de Dieu. Oui. Ba kotisa bango yango, ba lakisa bango. La même chose, il faut oui. Biso to sala lelo. Tala oui. Siko lelo. So ki to checke lika mona na nga ke na na ene glisse. Akuna ba koteya e. Ba koteya e. Ako kende kuna ba ko lakisa yake. Siko yo to zana nda. Nda. Tous en aban, bisous mm. Bango, face à face. Face à face. Ou la moutine à ton moni moi, la yon à midi à Zawana Pembena. Moi, non, bi malibanda te bozane nanda. Tous en déni. Tous en déni. Tous en déni. Et ça va question moko, il faut te mettre tout na bisou moro baboti nanda. Église et kangami, bana baoki pa ete, classe et kangami, baoki et classe te. Nasa ndeni na bana nasa ndeni soki soki peut-être liboso bande ko sala ngote peut-être na moment ori ko se racheter a partir a lelo mama zo na decision nga moko nde na za na bando sambe na bana nga yeah o pense ko mi bengi chrétien na ko lakisa bango nde nga ko bondela en tout cas lelo na ba a partir a lelo nga mona osimba bana na mabo to bondela ensemble ba oui bana o ba mesanite e kezala mwa pasi ne bandeli. Mais tant que vous êtes parents, la Bible a dit que l'enfant a obéi. A obéi parce que vous êtes parents. Et c'est l'éducation. Et ça, la Bible a dit que vous êtes éduqué en amour. Et vous êtes là qui sait comprendre. Oui, maman peut-être en dos, ça l'a dit que vous êtes en attente. Peut-être l'autre dans où était maman m'a rembébélé. Peut-être que maman a dit que vous êtes à la télévision, à l'internet, à l'internet. À comprendre que nzambe a nyoso tikala ko mosambela na bana tikala ko mosalabi na mwana ye mo peso ka zaki ayeba kite soko meki ko sola ne ofer comprendre yo ah mama eza bien ko bondela oui e ko pa peut-être yo mama bosa no za bole mi mwana yo ye biso mama to priete olingo lala bondela na bana tangi sara bango nzela nzambe benefice nango za kanini ouais nga muni eza bien. Oui, il faut vraiment pisonde ba para to s'impliquer to mi koti ça vraiment na kati na na vie spirituelle bana pour oui. Pisonde la oui. Minute oyo pisonde to so jouer rôle wana vraiment moni oui. To que ko zwango li banda te kana kati ya makomi non kana kati ya Bible la kisa bana na yo nini eza malamu nini nzamba lingaka nini foko sala nini foko sala te baton ya prière amoni koleksa ezate eza pasi amoni na moment oyo nde to koyeba vraiment ba oyo ba mibenga ka ba chrétien moni po mingi mingi zara akosambela tango akene église oui tango akene église ah lelo akokende chaque jour azo sambe na église mais nanda kuna sambe na te mais ba réunion de prière nyonso aza présent aza raté ao sambe pa chrétien église yeah. Donc ya sambe la kana eso comme l'église a sambe pa sambe mais nanda ko kokate ya ke na ba chrétien dimanche na ba réunion de prière ba tu mingi moni na temps oyo o tozo lexa na monde entier batan ya covid oyo ba te belé kondima na bango eza ko kita vraiment la c na moni
tolinga ki vraiment to motivé biso nyonso tout na kati to milongolité biso zo ba parents to za ba chrétiens en tout cas moto eza tant moko vraiment za ki très difficile très wana vraiment ki ko ko boya ngote non eza tant moko vraiment très dur. On a bisogno son parent bana moni surtout au mesana qui na rythme wana mesana ça qui bana na biso ba ko kende ba na jeunesse bazana ba répétition baza tout le temps dans la chose de Dieu ernion so baza wana sikoyo to vandi biso pe to ko vandi te ke to vandi ouais parce que devoir est à bisonde bisonde il faut to la kisabana nzela oyo tango bakokola bakiko se détourné na ngote nzela ango nini eza nzela nzambe tokola kisabango ango wapi tokozwa yango kaka enseignement nyonso na kati ya Bible amoni toza na habitude wana yako tanga makomi na bana kosambela elongo kola kisabango kaka ke nzela malamu eza nzela lusambo. Oui, la madame Zanzalo. Kola kisaka nyonso za likolo. C'est tout comme na bamboka na biso oyo toza libanda ya Afrique. Eza na rôle ba eza très dangereux. Pourquoi? Parce que toyebi nani nani te. Moni na Afrique peut-être okola non na venir wana, bokoli bine boze belé na venir boyebani bobotami wana bokoli wana. Boyebani un peu moi mukie na komona na wana ya 5 ans 10 ans. Mais oyo ya bamboko toye kutani kara oya uti boye wa uti bwa bikolo moko te bo sanga na kaka oh mama ndeko na ngasira sa ba lycée bo sangani bo komi kara lycée bo sangani omoni me dans lycée bo sangani wana mutu na mutu ana education na ye oya ye na ngoya lulengi bo so mutu ana me mara mwana na epena na vie chrétienne mingi te era zo sangana na ba o msusu ba zara na vie chrétienne ebele e moko pe ekria ka ba makeleli e kozala pe mie. Mais bango pe koto bakenda l'église na zuka exemple na yebi ndeko moko awa biso nyonso tokenda l'église mais ye église neza plus spéciale que église abatu nyonso ya zala la église neza ka spéciale ya bongo beza église ya yeza spéciale okay aro atanga ka bible ayebi makambo ya nzambe mais munorone soki bandi koloba ebimisi bino yesu kimba mbango eza te ke aolo azo do ye ayebi koleka pour ça spécial mais na ébité cause la chrétienne ce que c'est ngarato za la ndengana mais na moni za malamti le contraire est aux chrétiens oh ébi sala mon okono ezala oh yo tanga kana katia makomi yango ko laksa bana pour er oloba o ezala le contraire oh yo tanga kana makomi e bana no ba copier que pa wana so bana on ba copier wana kitoko te lobi na ngoe za ndeni ba ko se retourner contre yo pour nyo so wana ezala te tout tambula na nzela malamu er otangi makomi oui réalité na vie zanga raté ouais to kuta na ranango mais beaucoup plus to kota to zonga dans la parole parce que to ben to mi bengi ba chrétien voilà to mi benga ka ba chrétien er mi benga chrétien faut za donyo so ya yo otambula to bito za la ba sainte ba parfaite mais au moins ko tambula na yo ezala na kati ya bonzambi voilà. Voilà, éducation de base, ne balo brali bosso. Et vous t'auras pas la biso papa. De même, na ndenge ya ko vivre, na ndenge ya bonzambe pe. Ouais. Et ko wuta na ndako. Vraiment. Na ndako. Net nga la pesa exemple na ngamo ko ngai. Mutu ateanga parole de Dieu ngana mba Yesu masia na église te o croisade ni mutu ateanga Yesu masia c'est ma mère mama na ngamoko ateanga makambo ya nzambe ayambisi nga Yesu masia alakisi nga bolamu ya kotambola na nzambe vraiment alakisi nga ke moni soko landi nzela oyo okolonga te na vie na yo mais soko landi nzela oyo ya nzambe ndolo je te dis okolonga vraiment
okokende de succès, de victoire en victoire. Vraiment. Parce que bato batambolaka na nzela oyo ba échouera te jamais. Omoni nazwaki eloko wana na ndako. Mm-hmm. Omoni naza vraiment ngamoko témoignage ya que parents nde aza la responsabilité ya éducation chrétienne ya bana. Omoni oui. Tozu yango neti nga vraiment nde nazo sabino eza ngamo naza exemple. Na kenda wo yamba yesu masi ya te babele li neti na kampanye moko kwa zali banani baliba yamba bale kiliboso nga na ebi yesu masi ya nanda mama vandi singa tu vandi na ye abandiko ebisa ngaye omoni vieza boye vieza boye ala kisinga omoni nzela oyo soko ke yango o dinda na libulu me omoni nzela oyo soko landi yango wana ndo kolonga nde wanezo senga biso tozaki na baton de prière biso moko na ndako biso moko nanu eza na pasteur na ngai que je salue aussi le pasteur Paul Nzuzi ya lobaka okomona nzambe na ngomba te soki yo moko na chambre na okomona nzambe te soki tu n'es pas capable de voir Dieu toi-même dans ta chambre, oui. Tu peux pas le voir là-bas la montagne, la matinée à Ngomba, na quel lukanza, na kuto monete, na quel lukoyo, nzambe na Ngomba, mais na yo moko kati na nzambe zaati, ok luke na Ngomba, non, moni, nzambe ba lukake bisika nyonso, surtout na moment lockdown, lockdown, vraiment, bakangi biso, est-ce que toke Ngomba te mais ils ont un miracle mais on suit au monde et tous ont un bandeau quoi ils ont un miracle mais on suit au monde donc à mon ils ont quoi faire moi bon na komeli et faire la biso ayez bandeau le sang foutara oui le sang foutara mais le sang foutara soko lukanzambi soko lukanzambi te le sang foutote yo lukanzambi te ngo foutara malini nzambi baluka il est un Dieu qui se cache. Ah oui, il se révèle à ceux qui le cherchent. Ouais. Donc Baluka Kanzambi. Yeah, voilà, Baluka Kanzambi. Et ça pasteur na Isaïe, il dit la pécié fait beauté. Il y a le bara Nzambi Baluka kae. Soit ibiso kaya yo zanda. Ozo sambela. Papa bolemba lo biaya Nzambi Baluka kae. So luki ete omone wa Luka e. Batan oyo et meli ba vie de prière à batebele. Et bele. Batant vraiment on doit se le dire ba vie de prière aba te belé eza kodinga to le ba ekufi po imagine mutu soka ke église ndazo sentir présence saint esprit donc nanda ko numero santa présence saint esprit pona nini oki vie de prière et sili toi même donc tu n'as pas une vie personnelle nzambi oh tu kokipe ko kozongisa ngoka ndeto nga kutu na moni lockdown oyo esali susu nga bien na se rapprocher ni sope na nzambi lockdown oyo na experience na nga moko vraiment e bendinga lisusu e teinga makasi ke ata kutu eglise eza ya kokanga nga moko pe na pusa na esu pembe na nzambi ozwa na tan ya kotanga bible o comprendre verset oyo peut-être nano tanga te okoma ozwa ma casse ya ko comprendre ngon dina minute yo mais er ezaki ke to ke na igle o mara na ke église ba pe ba verso ba pe son église ya mater nde on azongi na tangi mais naza anda ku na mona ke non oh a livre oh non na tanga ngote o tangi passage mo ko comprendre oh mara ma ki to ke za na passage o moni mais ba chrétien mingi to tele manani to tele ma lockdown o evangisa biso te surtout pour na bana. Surtout pour la bana vie chrétienne na biso équitate parce que ba biso to va na ndoto ke d'église te to tele manane car na ndako to ki ko bonde la nzamba osala créer ba moment prière na bana na yo na bana na yo créer ba moment la kisa bango ndenge baluka ka nzambe ndenge baluka ka nzambe kotisa bango kati na makomi bozwi chapitre botangi bo développer bo ngana ebisa bana na ngaye omoni eza omoni na bible bayaka batanga ka bible na mayele ya momotote momotote we okozwango na ndenga bien te oui c'est ça il faut toujours obondeli osengi aide ya molimo santo
okoti na makomi okomona révélation mzuyo kobima wana otanga ka passage onotanga mais eza elia sike kobima kaka et kobima kaka parce que eza saint esprit nemta kokamba yo prière est futaka vraiment et tombe mabana biso pena na kati ya vie ya losambo nde yango kosala ke réussite na bango ezala total. Voilà. Beaucoup plus pour nous, les chrétiens, vraiment, vie spirituelle, na bana eza vraiment kitoko makasi. Eza ba fruit ya elengi bambuma kitoko na kati ya vie ya bana. Ngambo naza na experience na ngo na ebi ninyo na oloba. Exemple munene ngambo ko na ebi ninyo na oloba na ebi pourquoi na oloba ke vie chrétienne eza bien. Pour que l'on soit bien dans la chrétienté, c'est bien. Pour tout le monde, on a quatre bambouko tozali, sans zambé, autant la bana libanda, moi na baluke libaboti, moi na komi komela babiloko komela mela libanda, azotam bana baninga moi ya mabe, parce que nanda ko encadrer mes aki ya malamte. Mais un retien moi na quatre ya bonzambé, yo moro bandi ango. Ok, na on église. Oui, koluke la moi école ya chrétien, école moro chrétien, nisa mabe, c'est bien. Mais bandana nous base wana na ndako ero banda wana ndako nde yango zo sala malamu voilà biso to bandaki yango na ndako to yena ngone école to longone école to ke ngone église banjela nene so to tambula na yango enjamba sale pe grâce au kuta ina bato baza mabete ole ka njamba ole ksona njelo zo kuta na bato ba ebi nzambe do ba yebi parole na ye ba bonde la raboku tana bango omona ke njela no otambola nzamba zo permettre to kutana na mutu moko ko ko koisa yo po obebisa obunga nzela do soki yo pe eloko wana kutani na mutu a bongo si tu a la base moi je dis toujours na sa bana na oui omoni na relation nyonzo parce qu'en kope ça moi la tes ami na mitie oui moni akopona mitie na ende ni ponga moko na zo ebisa e omoni soko za na kati ya mitie moko boye ke yonde chrétienne mais mutu oza na ye yende azo influence yo vina yo non oza place malamu te wana esa bana yo en tant que chrétien tu dois influencer oui c'est ça vie ya baninga na yo faut koti sa bango bonzambe bonzambe c'est ça mona kana pe cet exemple mona na ngamo kwa bi ah na tei moninga na ngai vraiment makambo nzambe ah parce que na tani mona mais comment moninga na yo azoya ver ngai ko tu na yo ngai akomelinga na réseaux sociaux maman nazulu ko mwana na yo atunele mama mwana mama ya tout parce que mwana nga na bien nazulu ka eto solo la kala je n'ai pas compris nazongi ver mwana na ebisi ah neni moninga no akomi ko luka opa na ngai vraiment non na solo la kinaye na o etali Yesu Kristu er na solo linaye na monike alobina nga clair que non yaza na ngambo wana te yaza na alobine clair aza na ngambo wa satan ah tu vois muta wana automatiquement na mwana o ayebi njela nzamba kati mbala mo relation na bi non mama alba ki relation boye eza malamu te yeah ngai nde fo na influence na kotsa nzambe pa baninga bango ba kokotsa mabepa na ngate moni donc biso ba parents nde photo po mwana zala kana e akolanda nzela yo parents zo mema yo oui c'est ça bana akobeba soki yo parents zo mema yo ne pa donc zo like sa nzela nde zo mi motela ye moko mais soki yo zo pesa e direction moko boy chaque jour ozolobana bazabana asala ka berreur mais tozawana chaque jour ozoloba moni biso tozaba chrétien faut to vivre boy chrétien vivaka boy te oui ozola ki c'est comment so memi vie na yo boy okambia ngoyo moko na b okolonga te il faut o memango boy otambola selon ma komi c'est ça yeah ngala esa bango faut ozalo kwa ba chrétien béré Donc, pasteur a raison. Bon, on est salarié qui
kibonzambe na vie chrétienne ekola ekolisaka mutu makasi de ngonga msoko mo pusana to comme na suka nazo mona rejezo signaler biso déjà de ko espérance o moni ndeni pona sijene na biso o ebisa ba mama ni ya pona ngai na oloba en conclusion nzambe aza contre te à éducation na scolarité ou bien na éducation yon so koupe sa bana mais pour na ngai éducation chrétienne eza likolo yan yon so kande touba ki ke so ki ou ki mwana kota nga kosa yon so pe a réussir te lobby amoni en tout cas éducation chrétienne est très important puis pour nangai mutu fo pesa ngo eza parents ouais c'est ça amoni eza parents on bana pas parents après comme une église tout le monde des parents vraiment tous un rôle monnaie ouais rôle à makasi vraiment eza biso ba parents vraiment c'est ça rôle à makasi eza ba parents biso ndé ba parents pena il faut toujours rôle wana et en plus na robaki sa mamu keke éducation chrétienne base nango beaucoup plus ebandana ndako base nango ebandana ndako mama oyo papa oyo asambila ke longo na bana atanga ka bible longo na bana nde yango ya malamu po mwana azala responsable na makambo ebele éducation oyo te pa mama soko bakisi na chrétienté na kati nde yango esala sou malamu koleka vraiment na ko encourager li sou pe ba parents na tang una moment otozana na lockdown na ndako tozo habitude wana o nyoso to sala na église to me konsala ona ba na ndako lulenge to prière na église to prière na ndako nde to tanga ka bible na église to tanga na ndako après ba lockdown soki ba fongoli biso eto okende na église oui tinda bana ba ke na école de dimanche ba ke de koyekola lisusu koyekola lisusu parole de dieu ko tanga na ba monitrice na bango à part ça bah au bazar na jeunesse tinda bango lisuba kende na jeunesse jeunesse c'est beaucoup plus qu'à apprendre bible bah kende raté pona koyekola mambe bele beaucoup plus c'est parole de dieu vraiment nga ya mukio na ko bakisa ngo wana ngongezo kende déjà rejezo ebisa biso to silani na e vraiment to mona na bino na prochain numéro peut-être to ki kozala na pasteur peut-être to kozala na évangéliste on ne sait pas mais alors, vous allez inviter moi surprise, peut-être que vous allez vous faire un peu de temps na sujet de l'habitude. Vraiment, bon abonnement, tout ce qui est à vous, tout le monde, dans le prochain numéro. Bye bye!